Des shows de Nart TV. Des shows de Nart TV. Yo loba camarade na yo yonde loba ngana loba te pour loba na manqué yo. Non loba te. Qu'est-ce qui ne va pas? Ah, t'es pas mystère, c'est là. Mon cher, j'ai un souci. Ngana ndago no metu nazo ko consulter. Oh, Monique ndengina Monique quoi? Nanda kozo koka teka ko tala basi na nzela so ba pesu yango ko kokango. madame, mon frère, solution de ça est Zouama. Awa toza et pas ya Nicole Malonga la patrona. Ba solution c'est Zouama. Pour la biso mibali, bandirance, faiblesse sexuelle et kolongwa. Bo pikiliki et kozala. Et puis oyo zotala. Moi sinon pas ko nango. Awa toza pour na grandissement ya kibokolo. Tokena la Sabino. Na ebi kuna tokiko awa toza. Nicole, oyo eza pona nini yo? Oyo ezali pona banduta. Ezali produit awa toza pona banduta. Donc ezali crème oyo silisa banduta. En tout cas soza banduta ta ndenge nini. Et face à quand goma pena banduta elongola pe batache ya hydroquinone so pakola ba produit mingi pour ce baby. Ozo pakola ngo eza vraiment makasi. C'est très bien. Nicole ngana ye sikona koluka ya mabele. Pesa ya mabele. Alors, produit mabele yango pomade autoza o esala ki mabele masoko ba hanche mipende yango eza deux sortes. O ezali huilé, o ezali crémé. Toza na deux sortes de produits awa. Tout est à 100% naturel. Bonjour. Bonjour. Awa. Solution na solution. Couple oyo. Bazo koka ko démarrer te. Faiblesse sexuelle. Endurance ezate. Bazo koka ko démarrer te. Ko swana na ko swana. Mais faut ko benga na numéro oyo ya yemoko mama Nicole Malonga. Ba pirate komi trop. Ba awa toza e komi ebele. Kokota na sitite. Faut ko benga ya ko benga. Ma Nicole, ngapi na ina koma lokwa film wa uchobima a. Na mwi mobile na ngapi na tala kiemi ngapi na ina koma bongo. Nicole nde kolo masolo nganga ta formé mona na ye abombelaka esekele moko bayibi outillage ba. Voilà. Bonjour, bonsoir Balandinho, soit des shows Denar TV, merci na ba o Balandi des shows Denar TV. Tout partager le sous ensemble. Kaka ndenge toso la kanabino papa maman Simba na bokebi toza wana toujours. Na cadre ba émission na biso na des shows Denar TV. Des shows Denar TV. Ni pour ni contre. Rouge comme rouge. Noir comme noir. Rien que la vérité. Voilà. Toza wana kaka ndenge toyela rabino basangu. Kaka ndenge toyela rabino ba divertissement. Kaka ndenge toyela rabino ba événement. Donc émission na biso et bandi c'est-à-dire to partager na WhatsApp, partager ba lien kaka ndenge to salaka pe to leki na explication par titre to sana likambu ya ba bengi siko Samso pasteur Samso bonga na benga bon ba pasteur te hein? Pour un pasteur c'est-à-dire un serviteur dédié qui ko sala biloko aboyete. Voilà pourquoi ngana benga bango ba passe-temps. Donc toza on a passe-temps Théodore na mwana ya batu boyoka makambo ebimi quel boule kendaki kuna bakendaki ko vérifier koyoka mama ona na pembeni nzoka asibla ki ye po azalaki vierge niveau bazo si sabano ya ba vierge na église okondima te tokolanda na micro ya quel boule bokoyoka ngoto ye awatala mboka mopotu toza wana roulage a tracasser ba chauffeur tinati mbongo
Kwiti, c'est-à-dire Amélie Masanga Langwe, aza incapable de diriger ses pieds vers chez lui. Tokotala yango, tokomona ndenge azoko kweya, pendenge nini esukeliye, tokolanda yango. Toye awatala. Awande nanu na monate, bakomi ce matin à Londres, les douaniers découvrent un Congolais en vie. Un Congolais Brazzaville, ça dépend du drapeau. Drapeau Nisa Brazzaville, c'est pas drapeau RDC. Découvre un Congolais en vie, scotché comme un colis en provenance de Brazzaville. C'est-à-dire, au moins d'un avion qui tac. Bakoli ndenge le karamto mtazo zo valise na ina babiloko na ibata boy. Mutu balingi aza vivant. Balingi azoko leka kota bakoli, c'est-à-dire koboa kangunda na poto. Façon ya kokote la poto pour viser komi pasi. Wana Brazzaville, auti Brazzaville. Tokota la image pe bokomona yango, le monde part en couille. Tokosuka awa to rebondir. Na banjo koza lo yibi image oyo. Soki oyebi te zala branché, soki oyebi tikela biso bato to yebi te total. Ya bilialia. Kebaka na bilialia ya ba sandwich oyo. En tout cas biloko pona kolia yango certainement pour être certain et sûr ou sûr et certain, ya fungolo tala. C'est vraiment important. Tokotala ndenge de kwa sombili panaye, bacha je ne sais pas. Moi musuni nakati, moi makasa na ndenga mindele, moi baber na bango tout ça, bokoyo kana détail ya vidéo. Otale loko ni nebimi nakati. Donc on doit faire attention na bilialia ya nzela. Cela a été nos titres et toke na détail ya émission na biso. Donc voilà. Tozongi na likambu ya Pasteur Samso. Théodore Ngoi Théodore na mwana ya bato. Kerticia. Nzo kande bato baza wana bazoko silisa baser nyonso baza ba vierge na église ndima. Ndima ponga mtu nasali yango te Théodore mutasali bozo yo kango sikoyo. Sadi baza wana na ebite soki bazaka basali ya jabu, comment dirais-je? Bazaka basali ya nzambe te me bazaka nde basali ya jabulo. Ils s'est vêtis au veste de pasteur mais ils ne sont pas pasteurs. Vêtis au nom des pasteurs mais ils ne sont pas pasteurs. Voilà. Balatana bango kaka kombo. Ils ne sont pas pasteurs. Nzoka bano nyoso bayaka bamoseka na église. Bango nde batotola ka bango ndima. Tolandana nu bandeko kuna depuis Kinshasa na micro ya quel boule na banzi na lobela ki yango. Toyoka deuxième version nango ya quel boule ndenge bango bazalaki pe balandi détail nango ou encore profondeur ou encore investigation ya koyeba ndenge lisolo ezalaki. Toleka. Mwasi o bozali komona kombo na ye Kerticia Mabaya, victime ya ba menace de la part ya pasteur moko ya ville province ya Kinshasa, landa lisolo. Kerticia jeune fille après avoir kozwa diplôme na ye alobi o akende kotanga na université moko awa na ville province ya Kinshasa. Amikomisakata mikomisi mwana batu ake na ide akende kotanga. Koko makomi na université pasteur atala boye. Jeune fille o kitoko soki pendenge nini ayeba ike jeune fille oyo aza moseka po pasteur wana penande bilei na ye terrain na ye yango wana abandi kolanda mwana bato alandi ba maloba sukali ba kado pe biloko ya ndenge na ndenge na boule kaka a récupérer mwana bato azwaka ye te na moral azwiye e komi ba kosolola tina famille wo abala ke Kerticia ata balie ache na ndaku libala bandi na ndaku libala mamonambo wa mafula kumbundu ebandaka te bandi mwana komi komona ya ye makambo aza na mwa dire te soki ameki oloba boye bako tutula ye mututu général pasteur Samso abetaka ye matin midi soir Kerticia akoma kaka lokola eloko moko boye oyo aza na valeur te na ndaku likolo nango pe lisusu soki 12h juste beti na kati ya ndaku mwana bato mwasi azaka na 24 ya pamba akoma komona ba miracle esalamaka mingi na 12h juste pe na 0h aloba te soki alobi pasteur akomi koloba o yokutu okomobela mutu délivrance pe aoko délivrer ete ya pasi pe mawezali ke tangu Kerticia azwi kaka zemi boye bino moko boyebi zemelinga mo ba repo kasi na ndaku wana fimbu na fimbu mututu na mututu mwana mwasi ba stress wana akende hôpital kobota boye balobi faux césarienne basali lipaso s'il vous plaît babimisi mwana kaka na maternité pasteur ayiluki alobi apese mwana apia bango mbongo kopesila Kerticia pa koki bongo te nde koza zolela yoka communication na ye kombo na ngai Kerticia
Kertisia Mabaya utakimbi. Nazalaki mosi ya pasteur Théodore Ngoi. Ibima Masenga. Sikoyo, nazomona vie na ngai komi na danger. Abalaki nga na mois d'avril na 2022 nakomi na zemi naboti mwana pasteur Théodore Ngoi azopropose ngai que apesanga mbongo po azwa mwana na nga oyo naboti na césarienne na 4 jours ya pamba. Alors namoni ke vi na ngai eza na danger. Nasengi na bino borelenga population mpona zokoka te pasteur Théodore Ngoi saloko azotia mbongo na ye na nje abotolanga mwana na 4 jours na césarienne abotolanga mwana nazokoka te boyelenga. En tout cas bakaya boye na République démocratique du Congo ezali mwa mingi oyo baya pomba balinga kosakana na bana batu na bafamille yango tosengi na bakonzi ya mboka bameka kosimprégner no na dossier oyo po ke artiste oyo aza pe na badroit na ye eya normal te. Papa pasteur pasteur Samso oya Patrice Ayemba komwasi oyo bozali komona kombo na ye. Voilà, na banzi olandi histoire ndenge eza bandeko bakitaki sur place bakei na investigation nzoka kesho ezali ye pa kenda ende kotanga kaka ndenge bapasse na bayebaka ke oyo aza na mobimba na ye te soki ezalaka bakisi na bango soki ezalaka makamuni balukaka na banzoto ya bavierge ya bamoseka toyebi te nde pasteur aye kovize ye pasteur azwi ye pardon pas pasteur pasteur azwi ye pasteur bali mwana bato wo 24 ans ya pamba parce que tata ya boye zela nano aza wapi tata ya boye vraiment tata ya boye na mwana ya bato ya 24 ans bango Théodore aza soki na 75 ans akoza na ba 75 ans ngoi Théodore bozomona akoza na ba 75 ans ndenga za wana parce que 75 ans na mwana ya 24 ans des shows mboko ekomonisa biso makambo pardon na moyena luka photo na eza te kozwanga temps akoza na ba 65 ans na fille ya 24 ans bon ba fille yango pe ya ba 24 ans ya lelo bon omoni siko côté désordre ezalaka yo na loba moko faute pe ezalaka ya ba pasteur to na basi bango moko en tout cas commentaire sur clavier. Donc voilà kovanda na ndako ya pasteur soki ekomi midi ba miracle bandi bokobela maboma nga non se pe ya bobela maboma poto ya kolakisa yango po basi bafungola mémoire basi bazonga sima na biloko oyo soki kaka ekomi midi ba demo ya nani ya pasteur Ngoi Théodore babandi kokota na ndako ya azoganga tango azoganga bongo pasteur akize ye de la folie pasteur lobike non azana liboma nde bandi ye mwana batazaki na université azotanga akomi na liboma po akomi na ndako na yo nzoka bakisi ya pasteur nde zosala bongo soki ekomi midi ba demo baye kokota na ndako oyebi bandoki nde bazaka demo 0 demo bazaka midi demo bazaka 0 heure 12 heures ya moi 12 heures à butu yesoka bandi koganga pasteur lobi eza liboma ebandi ye omoni kote tosuki vie pressée ko envier bozo ebate banani bozo landa mbongo wa moyeke mbongo wa kisi mbongo azwaka ya kokosa ba mama njambe voilà la suite. Kertisia aza na 24 ans na tata Ngoi Théodore photo yango eza wapi bon problème eza te na tata Ngoi Théodore na minute Ngoi Théodore ideni naza nango azwa mwana ya bébé abotola na maboko ya mama sur quelle idée tension na yeza nini makamuni azolinga asala na sima wana c'est-à-dire abebisi déjà vie ya mwana mwasi a retirer ye étoile azwi ba chance na ye abebisi vie na ye na minute oyo kobeba ya mutu yango oyo yo na bino ces gens sont des bandits spirituels. Ce sont des bandits de l'évangile. Bolingi koyoka te. Biso siko tolinga abe babeli sarabatu maboma babeli sibasi maboma biso toyeko laksa. Babeli saraba mama maboma poto laksa comme ça ba mama mususu bazwa mayele. Po soki toyeka ka na explication bokondima biso te. Bokondima tokoka des choses tika papa des choses. Ben voilà ba preuve combien toye nango. Ba émission ya ndenge nini to sali te pona ko laksa batuke. Il y a plupart des gens qui ne sont pas appelés des dieux. Ce sont des vendeurs de la parole. Ce sont des pasteurs commerçants. Tala bangonyo sonde ba komi lelo.
mais ata tozokoloba on dirait tozoloba na ba mir, on dirait tozoloba na ba nzete, on dirait tozoloba na ba ngomba. Voilà, donc c'est presque ça. Ngana sepelaka boye boyende bien, eza ba leçon ya bien, eza ba histoire vraie etika la boye po bato batika la kotala na mokili. Ya kanisa ki alandi mosala ya njambe te, nzoka alandi bandit spirituel, bandit de l'évangile passe-temps. Tala côté mwana mwasi yake kosuka 24 ans ya pamba. 24 ans mozana natan ya ko vivre, ozana tan ko luka mibali baze belé, yoki ka kolanda tata wana. Ba tata wana pe balingi kaka bino po ba sacrifier ka bino. O eza sacrifice. Eza sacrifice humain. Oui, sacrifice humain accueillir sacrifier ya baby civil na c'est tout. Donc voilà, c'était presque ça yango na ngai to rebondir pona ko meka penda ko yeba histoire bien ndenge nini ezaleli wana ezalaki depuis quel boule Kinshasa ba meka ko kita sur terrain pona ko comprendre masolo ba ngonde ba meki ko pesa plus de détails. Donc toye awa rapidement tozongi pa na biso la République démocratique du Wenge kuna na Mopotu précisément kaka ndenge ezalaka Kinshasa. Tata roulage à Luki Mbongo a tracassé ba chauffeur tinati. Yango ba mbongo yo pe ake kulangwa a tracassé ba mbongo ngo bika ndenge za mbongo a tracasserie amela lotoko tinati jusqu'à tel point azoko ko diriger même pas ses pas pour rentrer chez lui. Il y a tout l'andana nous papa roulage depuis Kinshasa to yo kandenge ba pesi interprétation topé commentaire na vidéo après to zonga to lobela Tolanda. Ah, ndeza boye na bandal tala roulage alangwe na ye atskipe poste tala démarche atona veni long tala démarche mawa kasongo zomona te kasongo yaka tala sudana tala sudana tala sudana tala sudana tala sudana yo tala suda roulage tande alango tala ndenge alango boete na telemisi yo na telemisa Samba Lola. Telema. Masa Simba Koton. Simba. Mokonzi Telema. Telema. Tell me say. Voilà, donc on est là qui papa commandant roulage depuis Kinshasa, Kwiti, à Bungina Nzela Ndako, c'est-à-dire à éviter prendre à gauche ou à droite, ou bien rester là jusqu'au soir, na éviter. Voilà, donc wana ezala qui roulage kuna na Kinshasa, talandenga zo dambola. Kokamwa. Donc voilà plus ou moins c'était ça toye awa rapidement tout ce qui est na kosi ça 15 minutes comme d'habitude to kosi ça toye awa ce matin à Londres. Les douaniers découvrent un Congolais en vie scotché comme un colis en provenance de Brazzaville. Toza wana. Et tala niveau bato bazo kote la poto. A koti loko la colis. Balingi mais azo pema. A matina avion ndengwana loko la colis na ebite bakotsa ki yango ndenge nini. Et comme na Londres pe avion ekiti quoi? Babandi ko leksa ba colis. Mindele batala raté a kusimba te. Et concerné, il était concerné la police. Et ça, c'est le quoi, pas la biso bakotala, te mutu fungo la totale. Na poto logique de la loi, eh ben, ndenge ezawana mutaku simba po fungo la ye kaka la police. Mais ba sentir que colis azo pema.
colis yango azopema nani wana congolais Brazzavillois auti Brazzaville akoti poto esali mawa passe. Puis réponse yaya na soni to landa na moi morceau vidéo et bongo tozonga na autre chose tous les cas. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Daïla. Le monde part en couille. Non. Ça dit j'ai du mal à imaginer ce genre de ces trucs là. J'ai même pas fini. Donc voilà plus ou moins mindele batikali munoko polele balobi et les africanos, l'homme noir t'as la manière mutazo côté la poto ya mta kota poto na manière na ye qui ne risque rien n'a rien. Voilà on a Brazzavillois aye kokota mikili te ayaki na niveau enase ya bakoli et comme ndenge za na machine ndezo kumba bakoli baye nangu pa bazoko boaka boum batala boye boko koli yango azopema ndenge nini sali mawa passe. Pierre réponse yaya na soni. Donc voilà plus ou moins c'était ça Brazzavillois toye awa rapidement poto ke na koshite tala tozo sukela awa ya keba na bilialia tala biloko esalami awa na banzi tolobela déjà eloko na kolinga to chango comme bobenga ngonini to chango loko la rebondissement po yoyebi kaka la répétition est la mère de la science. Ya to landana nukuna to yoka explication et bonga na yo tozonga na autre chose to landa bande ona ngai ya basi pe ya mibale to keba na biloko batekela biso na ba supermarché lipa na bozo mona ezama po bateka na supermarché batiaka déjà salade saucisse na beurre na kati. Alors ba salade na bango eumela ekomo bimisa ba verre de terre, c'est quelque chose de vrai. Et salami le pande konanga muta sombi yango bozo mona verre de terre so bimaka déjà bande ko kolia Seigneur Jésus. Donc attention somba yo moko sala na ndako bilo na bango bande ona. Voilà donc keba na bilialia bien que la vidéo n'est pas récente mais et ça toujours la répétition est la meilleure de la science. Voilà keba na bilialia keba na bisomba sombeza na ba restaurant mususu yaya keba ko kendolia na yote avant ko bela avant ko bebi sa santé kebaka surtout babiloko ya bandibu très sale so ke taleska bazo salango azo kwanza mutu azo kwanza nzoto azo kwanza na sima na kumfundu azo kwanza mapeka azo kotsa munoko na eko batije misapi na munoko azo kosimba biloko wana bazo boaka soyi bazo transpirer côté bazo sala trop sale bayibi ko conserver biloko te. Donc voilà plus ou moins ngana olinga to suka ndingwana. Donc zala brancher scotché cimenté sur des shows Denar TV suko taninga mbali boso s'abonner to partager aimer commenter ko sala bien et zala ki abino humble serviteur l'homme de bonne foi zala brancher ba émission ezakoya Pierre réponse yaya Flamand Noir papa de show yaya de show Musalo zali kozala noko ya bana Zamba pambola yo Nali botana yo Zamba tumbola yo Bando kinyoso Satana sa vraiment malin noko ya bana akotinda bato babebisa mosala oyo nzamba pesa yo depuis pour mwana lelo ba chroniqueur na ba chroniqueuse bazali koluka pese yo te papa zamba pesa yo likabo ofandisa libota mobima bafandi calme pe bazali kolanda noko ya bana Bato misusu mitema mabe balili babe bisaka zero yango biso nyonso
noir comme noir, rouge comme rouge. Est-ce que nous quoi aussi limité? Noko ya bana tisho, yebisa mama nandako, yebisa bana nandako. Noko flama noire, yebazali noko ya bana. Rien n'est hasard. Bato ya ndema mabe kebala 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 bango les shows de Nartivi les shows de Nartivi les shows de Nartivi les shows de Nartivi noko ya bana posta tekena jardin de den. Moi c'est le mobile bazali na bango na kimia satana nde mutakutizaki wolo wolo ndenge mokolo baka rouge comme rouge noir comme noir rien que la vérité. Est-ce que la cause Des shows de Nartivi pona koyoka bansango sango ya mboka ye basango ya Afrika ye basango ya Europa ye basango ya mokili mobimba. Des shows de Nartivi pona koyoka bansango basango ya mboka ye basango ya Afrika ye basango ya Europa ye basango ya mokili mobimba. Des shows de Nartivi.